Bonjour, bonjour, bonjour la famille. Bonjour la Chine, Karine Mokonzi, bandeko nyonso na ye moko mami de la Chine, mbote na bino. Biso ntongo se etanaki kala yo nde boyebi kaka yako nzela classe donc tokende kozwa mwa koyekola mwa langi koyeba mwa mosala banika ndenge ezalaka baformation voilà bamaka ntongo nazokende voilà bandeko tonangi tolobaka mwa moke boye bino boyebi kaka lobi nazalaki mwa moke okipe na baninga mpe mosusu nazalaka na bango mpe awa tala kaka heure moko mpe fo kozalaka mpe na temps ya kosepela na bandeko no ozalaka na bango baninga oyo balandaka yo donc na heure baza mpe na mposa tobima tokende tokutana esengaka mpe bongo kozalaka kokangamaka kangamaka kaka boye na makambo mabe makasi ya baneti oyo makambo ekomi mingi faut kovoluaka kokende na baninga kosolola esalaka mpe bien bandeko tomoni mpenza makambo oyo elekaki na net oyo ba Hans Luzwa na mama balunga bamama nyonso mama Empela la duchesse vraiment esalaki mpasi mingi yango tozosengaka na communauté tosala makasi na makambo mafinga emeka kodimine tosala mpenza makasi soki likambo mabe ezali tolobi kaka bato basengi baexcuse ke na place tofingaka tolobaka bamakambo mabe moto mosusu akoki kosenga pardon mais azosenga pardon wana na mpasi mpo amoni bazo bafingi ye boye boye makambo mabe mwasi akosala eza te azosenga kaka te bolimbisi bolimbisa nga mais eza ya mpasi mpo bafingi ye mwasi bana biso ya communauté congolaise donc eza na ndenge ebele oyo tokoki kosala oyo eza ke soki likambo ezali tokoki kolobela bato tokoloba mpe aleka asenga pardon mpo ezalaka te babiloko wana koloba bongo te mais oyo eza kofingaka kosalaka bainjure eza mabe makasi bandeko na ngai na communauté tomeka baya surtout biso bamama vraiment biso bamama tomeka vraiment kochange tomeka mpenza kochange ekosala biso bien makasi soki tochange ekosala biso bien bien makasi en tout cas mpenza esali malamu mingi lobi tomonaki papa na biso Hans asengi bolimbisi lobi tomonaki Hans asengi bolimbisi ka Hans moto abandaki kutu la duchesse kutu liboso alobaki ye soki bozozela asenga bolimbisi mpo ani mpo mpasi elekaki ndenge bafingaki ye omona aza mpe moto bainjure wana bafingaki ye esalaki mwa mpasi naza na masque ya bino boyebi kaka bainjure wana bafingaki esalaki ye mpasi aza moto ayaki mpe kolobaki nga kutu pardon na soki boozela nga nasenga pardon nakosenga bon baza mpe baartiste mosusu mpe bakosala na ye kaka na ndenge mpe ya mosala ne asalaka ozomona nde tokomona Hans bakomi kotangela ye eh, obimisa vaseline mais vaseline wana etambolaki partout ye moto ayaka na nkombo na ya vaseline moto abetaka bahistoire na ye ye lokola aza comédie comédien asali yango na ndenge kaka ya kithéâtre toseka na biso ndenge bezalaki mais bato balobeli yango na ndenge mabe mais nzoka biso baoyo tozwaki yango kaka ndenge asalaka mosala na ye toseka na biso mpo ezalaki nango makambo ya lokuta donc eke mpe kaka na lokuta mpe kaka wana mpo toseka mpo bamodi oyo baza biloko yango basalaka salaka biso wana ezalaka makambo ya lokuta yango tosekaka ti mais bato balobelaki yango na ndenge mabe ekomaki ya kosala boye babalusaka makambo donc ekóma lokola ya ye nzoka ezalaki ya ye te makambo wana ezalaki ya ye te bandeko na ngai eza mpasi mingi mpe mawa mais kosepela kaka baye kosenga ma bolimbisi wana esali bien Hans asengi bolimbisi moto abandaki la duchesse asali yango lobi bango nyonso mibale donc eh, basengi babolimbisi vraiment surtout la duchesse azwaki mata mingi esali ngai na mpasi na mposa kuta kolela vraiment esali ngai na mposa kolela mikitisi alobi mpenza na kovanda talaka tata mobimba aza na bana na ye aza na mwasi bamakambo oyo tozosalaka malamu totelemaka bato bazoviole bana bato bazosala mabe na communauté mwana oyo ye moko aboti neti papa lui wana soki lui machuda wana ndoki wana bato ya mabe bango wana ngai namona foto wana kala bapublie yango kala bato batindelanga yango namonaka ya bamessage nalekisa nanga bongo ntango mpe naye komona tokomi kosala mission ngabi o ntango naye kotala moto atindelanga foto ma sivi natindelaka yo foto oyo kala nakomi re na biso awa naokita nzela oyo nakendaka ti classe yango donc nazokita awa. Bakitisa nga, bozela, bozalaka branche, nakita. Hallo, Entschuldigung. Wollen Sie raus? Wollen Sie raus? Ja. Danke. Bandeko, bozela, na okita. Nee, ist noch nicht. Jetzt, vielleicht, warte. Jetzt, also im Moment ist. Ok. Tozela, nakita. Bino boyebi kaka biso bato oyo na gate, biso bato oyo. Vielen Dank. Super. Danke. Ja, nakiti, nayaki na tram. Sikoyo na direction place, eh? Donc talaka batata minene ndenge wana, batata mikolo bazosenga bolimbisi. Nazalaki na camion oyo, omoni. Voilà, ozela, ozwa masque nanga. Sikoyo natia na sac. Ah, masque yango ekwei. Nzambe, na ozwa kaka mpo mosusu eza te. Tala, monde ekwei. Voilà, masque na ngai ekwei. Bon, nazela feu, hein? Feu eza na rouge. Botalaka bapapa mikolo wana. Tozongela lisolo, bandeko na ngai. Papa mokolo boye bas'excuser, baza na basi na bana, likambo te. Koswana ezalaka, biso nyonso toswanaka. Kolo mpe alimbisaka nde kaka auti oloba la duchesse. Tolimbisa, tolimbisa mpenza la famille, communauté congolaise. Kolimbisa ezalaka bien makasi. Tolimbisa bango, tobosana. En tout cas, eloko esali mpasi, bato babandaki yango eza bamama. Bango mpe si baloba déjà ke tolimbisa, eza makambo bango bamama. Me kolimbisa yango, babandaki koloba neti mama Mpela, bana oloba kolimbisa, balandi nanu mama aloba, azolobaloba nanu makambo alobaki ebele ebele wana. Après akomi koloba ke balimbisa. Donc soki ozolimbisa motu, lobela kaka sujet kaka ya kolimbisa wana. Mais soki ekomi ke bamakambo ebele ebele wana, ezomona ezokende koloba mwa haine moko boye, ezosala lokola bien te. Mais nga vraiment nasepeli na bapropos yango. Nzambe azwa lokumu. Toyebaka kaka koboma bamoto. Donc soki likambo ezali, koyeba kaka koboma moto, koyeba kolimbisa, en tout cas eza malamu mingi ke kofingana, kosala makambo mabe. Communauté, tozokende wapi? Omona mpenza mama mpenza mokolo azofinga, azofinga. Ah, vraiment eza mpasi, Bamakambo esilaka te, kolobela lobela makambo ya kala kala kala, biso moko. Donc makambo tozoyeba te, makambo tozokotisaka. Donc surtout na biso vraiment bato tosalaka baémission, bamama, biso bato tozwaka bata ya kobengaka biso, biso nde bato tozoprovoquer bamakambo yango. Feu rouge esalami yango wana, nabenda yango, omoni rouge yango wana, natelemi. Voilà, mpo nazela esila. Surtout biso baoyo bato tosalaka baémission, tobengaka bato baya kolobaka, bato baza kosala ya kointervenir, bazoya wana. Vraiment toyebaka vraiment bato oyo moto azoloba, surtout bato bazokepela na mafinga ya bainjure. Tomeka kofreiner bato oyo bazobenga, mpo so biso mpe tofongoli balive te, bato wana baya kofinga te. So biso tofongoli balive te, bato wana baya kofinga te. Donc biso nde bato tofongolaka balive, biso bato toyaka na makambo mabe mabe mabe. Bien, moto soki ye moko kolo chaîne na ye, soki akanda kofinga na ye moko, afongoli, afinga afinga, akotisi baoyo balingaka kotala mafinga, bazali batali, bayoki ke na place tosalaka ke tozofinga, tozofinga, ezosala mabe makasi, mabe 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 makasi vraiment. Mituka oyo, mituka oyo nazoleka nano mpo ebanda okatisa. Vraiment eza bongo, mafinga vraiment todiminuer. Nzambe asunga. Toyebaka kosala baanalyse malamu. Soki moto asali mabe, tozoloba nini mabe na ye asali, akoka kocorriger, atotika mabe banini. Tokoki koloba na biso makambo eza ebele oyo tokoloba, mais ozalaki tata na yo, mama na yo kutu boye boye, banini, bainjure moko makasi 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 oyo ezosala mabe wana nde mabe makasi. E nakomi avant moko na ovanda kaka, nakomi mwa avant. Lobi nazelaki mwa moke 4 minutes, mais lelo nakomi mwa avant. Nde naza boso, nauti classe, nake tokutana na Jackie Kija, camarade na nga wana. Ayaki asala nga suki ya maboko oyo na kolatela perruque lobi mpo petite sœur na biso akokisa 50 ans, mama Ana, mwasi ya papa Victor. Nga bena mbwa, e e e, j'aime pas le mbwa. Moi nabangaka mpo mbwa si aswanga déjà deux fois. Ka ndenge nazaka mama boye kala nga na Afrique, mbwa mpenza aswanga deux fois kaka na kati ya velo boye. Mbwa mpenza boye aye kaka malembe. Bambwa oyo balelaka te wana, akotya mpe ata wuwuwu te. E navandaka boye, na otala bacamarade na nga kaka na Afrique, kaka bazalaki na centre kaka ya bahandicapé. Nake kotala bango sikoyo, bato liambi sikoyo, balambi pondu sikoyo, totie biloko na mesa, tolia. Mama mbwa wana soki kanda ayokelanga soki nini, e kaka mbwa yango mpe ye wana kaka aswangaka deux fois. Mbwa wana bando olinganga te. Soki nakoti na centre wana, ayeka na malembe kaka, azwi kaka moboko nanga nsan, akangi liboko. E chance bando okotisa minu te. Mbwa wana ezalaka mabe, mais bando okamwa ndeni babandaki kotika ye, babandaki kotika ye. Pourquoi mbwa azoswa bato ndenge wana? Voilà la famille, tosepeli makasi. Hans Luzolo asengi bolimbisi. Merci papa Hans, nakomekitisa na yo vraiment. Otali kutu te mpo nayebi ke bato mpenza kaka nde bolobi ke bato balobaki, bayaki koloba eh. Donc omikitisi, esali bien vraiment komikitisa devant bamama. Talaka bamama, biso bato tobotaka bino. Mama aza mama, amemaka zemi 9 mois, eza mpasi kobota mwana. Bino bata bozotia, mais biso bato tozalaka na mosala makasi, mema amelisa mwana, amona mpasi ya kobota. Donc biso bamama nde eh, biso bamama nde to memaka. Merci beaucoup papa, hein, eh, papa la duchesse, merci beaucoup la duchesse. La duchesse vraiment toyebani makasi awa na mboka na biso ya Allemagne. Ayaka, babengisaka ye na mboka na biso ya Allemagne awa, ayaka kosala baspectacle ndeka ndenge asalaka. Ezalaka na bapapa pasteur, mariage moko ezalaka awa, frère wana kutu akufaki, moto abengisaka ye ezalaki bapasteur, pasteur na biso, pasteur Dinganga, moto babengisaka ye na mariage wana. Mais bato babalanaka na mariage wana, mobali yango autaki kokufa oyo bayaka na mariage wana, mwasi na atikalaki. Voilà. Ah, nabosani mai na ngai, nazobosanaka mai. Eosenganga so nasomba mai mosusu, nakosomba kaka peut-être na récréation. Nabosani mai. La duchesse, tokangamaka ne bafoto, tokangama ne bafoto na bacamarade na Akija, bamama Jetoki Nsala. Toka nabosani te, joyeux anniversaire na mama na nga Emilia Sala, eh. Chinoise nga moko nakomisa ye chinoise ya makasi wana. Asoutenaka mama Sylvie, asoutenaka nga makasi. Eh, naleki place yango te. Asoutenaka nga makasi mingimingi na makambo etali association, surtout ye mpe soki abimi Afrique, faki nomona association, asombi badon na ye, asombi babiloko na ye oyo asombaka, atali, asombi sombi, apesi, atali bandika mpe kaka ndenge ezalaka. Asutenaka makasi. Biso tokomaka kaka komi makasi na biso. Guten Morgen. Komi na classe na biso vraiment na kati ya classe. Donc so nakomi na kati na kokata mai na tobandi na biso te, tosalaka ba devoir ndenge ezalaka osala mboka poto kaka boye. Kaka place. Hallo. Wie geht's? Guten Morgen. Wie geht's dir? Gut, bei dir? Sehr gut. Warte, warte. So, bisschen, Ja. ist bisschen zurück. Wie kann place moke. Ja, danke schön. Ah, normal so. Guten Morgen. Guten Morgen. Das ist normal. Alles gut? Alles gut, gut, gut. Vielleicht diese muss weg, die Seite, diese. Andere Seite. Ah, ja. Bisschen zurück. Ah, Das ist eins. Diese Richtung. Du? Ja, die auch muss die andere Seite. Інтернету немає. Так вообще. Последні часов там ото почав щось читати, щось. Ja. А вони задавали Все? домашні завдання чи це? Okay. Gut. Danke schön. Vielen Dank. Ja. По WhatsApp.